Messieurs, dames, Tangue Koki. Tengo maslamu ya kozala uboso ya baitando na bino pona kopesa bino basango ya ekolo Congo ndenge nini tokoki kobikisa ekolo moko o tozaka nango e biso nde bakolo Congo biso nde baimboka nde tokoki kotombola mongongo to tokoki kofongola miso na esika ya kotika badongolo miso pona kobebisa ekolo to pona kosabote mboka na biso. Toutaki ko vivre to toutaki ko zala na bae oyo babandai ko kamba ekolo bae baki penda tina ya ekolo te lelo biso ba congolais to komi na pauvreté ya makasi bamba te tozaki na bato oyo bandai ko kamba penza ekolo na ndenge sengeli te eloko nini na ngina loba ya pasi pe mawa eza na société moko bazobenga ngo kimia mingi wana ezobima lokola na Swahili lokola na Chiluba bae bazui position to bayoki yango e na ebite bakopesa ngo forme nini kimia mingi wana eza na kati ya ba eza parmi ba société to lisanga oyo epiaka Congo eyibaka Congo eyibango kobanda bamvula ebele tozaki na mokambi moko ayebite ke akoki kokengela ekolo to akoki kosala nini azwi mboka kabina ba chinois epi kimia mingi wana eza ba chinois nini kuna basalaka biloko ebele na kati ko fabriquer oya mabe leta boyaka ba leta oya mikilio bakangelaka nango batunde awa ezalaki permis na Congo awa kimia mingi wana baye ko découvrir ngo ezoyiba ba or ezoyiba ba cuivre bakeli susu musika na kosalela ba mampinga bango basalela to basaka bokengi na lisanga wana bazoyebana te baza ya ekolo Congo baza ya wapi kasi bazo pesa ordre to bazo sana bokengi na kati ya ekolo biso bayemboka tozoyeba bango te nengwana mokambi ya secteur wana ya Ituri eza na kati ya Ituri eza na Ituri esika nini kaka otoyokaka babomaka bato baviolaka bato kasi ka esika wana nde bimisaka penza biloko ya somo et puis ya pasi pe mawa baza na nyongo ya l'état congolais ya 10 milliards de dollars 10 milliards de dollars 10 milliards de dollars ba fonte mais des dollars oyo bango fo ba pesa l'état congolais à part koyiba o bayibaka bafutaka taxe te basalaka eloko te kasi bayekaka na mabele bakomi kosalela epi baza bapaya biso bayimboka lelo tozondongwana awa na makambo moko ya tina te makambo nyonso to kosenga awa ezosenga misolo ezala ebele po mboka etambolaka pamba te etambolaka na bamisolo tango to koganga foto tonga eloko songolo pakala ezosenga misolo Antoine Tshilombo Tshisekedi amekaki kotombola mongongo pona kosepela elongo na ba fonctionnaire o basalaka na l'état ba fonctionnaire wana bafani mvula na Kabila yebite ke basaelaka l'état et puis to bande ko mona ndenge ni babande pe ko sala grève ba mois muso e banda oleka ba futi bango te 2 mois 5 mois payé na bona ebite so rezoko bakaka onga na yebi e komi sikoyo chaque mois ba komi ko luka lolenge nini ya kosepelisa ba imboka na ngona Antoine Tshilombo Tshisekedi atombola ki mongongo ko seka elongo na ba imboka to ba fonctionnaire oyo basala kana l'état pambate biso ba fonctionnaire to négligeaka bango po Kabila pesa ki bango esika te alakisa ikaka ba chinois ndenge nini ya koyiba lelo tozo se retrouver na ba somme oyo ezobime pa ba chinois ezokende na Chine biso mo ba kolomboka toza kuna te lelo yo l'état to gouvernement congolais azana makoki ya kotombola ba usine to ba société oyo kufa ya l'état te alobi azana makoki te kasi soki balobi bacha penza volonté po bacha penza motema makasi basala ayika mpiko kotambola na ba entreprise nyonso kotambola na mabele nyonso na bakare mine nyonso oyo eza ya ekolo ya jekamine kote non to koti kuna te pamba te jekamine basi batekaki penza bateki et puis misusu na ba mapango ya jekamine na ba biloko ya jekamine eza kaka nanu misusu na maboko ya bato wana jekamine ezosenga appui ya gouvernement kasi gouvernement nini oyo tokoki kozela oyo ekoki kopesa biso solution ya ba makambo oyo tozozela tozolela awa makambo ebele Antoine Tshilombo Tshisekedi yekanga nde moto apesi biso actualité aza kaka président oyo akomi kolakisa biso ke gouvernement nde akoki kosalela bayimboka mosala to koyoka kolela na biso pamba te aza moto ya yambo oyo azo respecter
mobeko likondi et banda ko pesa ba ministre ba kotaka na mateya conseil des ministres ya vendredi conseil des ministres wana et pesi biso ba solution pesi biso ba piste belé kasi ya pasi pe mawa ba ministre oyo bakoki ko kenene eloko to ko exécuter yango bazali te ba ministre wana bazate et comme tina niveau aloba banda ba conseil des ministres bandi kokota basi basali yango ebele puis ata mokolo moko te basi bazangisi kosala banda ya zwi bokonzi wana kasi azomona mpenza ntina nango te na kati ya population pamba te conseil des ministres ezalaka mpona baministre bamona bango te ezalaka mpo bamona babiro na bango nde ezalaka kitoko te bamona baveste ndenge balataka kitoko te kasi ezalaka mpo kosolola masolo kobimisa résolution moko kopesa bana mboka kimia kopesa solution na mboka e tozozela toza liboso ya baye oyo bakokamba biso bazoyeba te ntina oyo ya bibonga na bango lelo oyo bazangi bazosalela e bazobosana bazwaka misolo oyo ya pasi ya leta to misolo ya bayimboka ya pasi bango bazaka na bango malamu pamba te bazaka na bajipo bango bazalaka te leki likolo ya mabulu okoyoka ngo mpenza eningani te pamba te jipo wana eza mpenza jipo e koto aza na bayo bakokengela ye nyonso na misolo ya leta ezobima soki totali so na mwa ngambo boye bapesaka bango bandako ya kofandela wana ya leta bakopesa bango lisusu baprime bakopesa bango lisusu salaire kasi na mosala nini oyo bango basi basaleli biso Antoine Tshilombo Tshisekedi aleli mpona bapanzisa yango e aleli mpona gouvernement na ye conseil des ministres eleki ebele mosala eza mokie na terrain tala ndenge tozo kodécouvrir babiloko ya boye gouvernement efandi kimia gouvernement efandi kimia okutu eza nano mpo moto asali makasi po ete akota penza na mozindo po ete abimisa ngo kasi bongo boni ba entreprise nyonso to biloko nyonso ya leta oyo bato misusu mingi bashuna tango na koloba bato misusu bandeko bokanisaka te ke eza kaka ngana yo bokolanda biso pamba te Kabila alakisaki na mokili mobimba ete biso ba Congolais tokoki kosala eloko moko te na mboka na biso ndenge alakisi bana na biso to bandeko na biso ndenge nini babetaka ba Paris foot lelo richesse ba jeune ya bilenge eza Paris foot place ya bilenge eza te na politique soki tobito landa débat makasi ba député balakisi biso ke soki okesa la politique il faut otana no intérêt ya famille na o alobi ke bango bazoloba tango akenda kosala campagne akenda kosala ngona ba mbongo na ye moko soki azwi malamu kutu acha ndeko na ye soki te ndeko na ye soki ache moto mosusu moto wana akosunga famille te kasi ngone ete ya ba population batu bozo voter bazana mayele soki azwi mbongo po famille na ye lia azana confiance a moto azoke kotika ete bongo boni yo kotala ina télévision abengi oyaka marche yembango biloko ko résoudre eza ebele biloko ko bunda po ete bonga eza ebele na sapeli na Adolphe Muzitu pamba te azongi siko na nzela bitumba politiko ezaka bitumba ya motema mabete ya kobomana te ezaka bitumba ya bamayele moto soki bato to moto songolo pakala po eza Antoine Tshilombo Tshisekedi asalaka na DGI te ya aza nde mokambi ya ekolo DGI eza na moto moko songolo pakala nde akosimba ngo abimisi recette moko banda Kabila azwa pouvoir dans l'accès biso te ndenge ekotaka biso pe toyebaki te ke recette wana ekoki kokota na DGI wana ezaka entreprise moko sikotala oyo tozomona na kimia mingi faut apesa l'État 10 millions de dollars nyonso wana ekendaka wapi l'État a besoin ya komatisa ba niveau nyonso po tokomaki na niveau moko Congo falaki limwa so Tshisekedi ayaki te bitumba o nyonso bazolamusa wa population azana ye innocent pamba te ayebi te bakolekaka na télévision ndenge pengalekaka zokosa Antoine Tshilombo Tshisekedi afingi balakisi kasi olandeli penza malobo alobi eza yango te afingi bamampinga soki ezalaki ke alobi mabe na bango mpona nini bandimi ye moto akambaka état de siège alongwa ituri ya ye ti awa Antoine Tshilombo Tshisekedi abengaki bamampinga nyonso mpona kosolola na bango kolakisa bango misala na bango mampinga za moto akokengela ekolo aza moto oyo akosangana na badongolo miso te epi bato bakoki kokonza bango te lelo tokomi na kati ya bamampinga moko oyo bazotrahir sans ke bazanga moto na bango bakangi basoda na baminduki ya minene kutu oyo FARDC aza yango te ekasi nga na mitunaka bayebakangaka bango pona nini te koyebisaka bango pamba te yokangi moto oyo na ye kotekela bango me moto wana oyo bokangi wana
afutaki ticket to avion te akende kozwa ngo aza na esika oyo ayambelaka mpona nini te kolanda ntina mosisa na mozindo koyeba banani bakotisaka ngo mpo lelo tozomona nga nazosepela nayebi te so na kozala mpe na bino elongo nazosepela na likanisi namonaki ndeko Fridolin ya mbongo oyo azalaka bongo mokambi ya Senko amekaki mpe kotia mpenza mpe mwa mungwa to kotia kosembola mpe eloko wana mpona koapuye kosolola to masolo oyo etali bandeko nyonso ya Ituri mpona koyeba nanu eloko ya liboso mpona kokanga moyibi il faut kota nano koma moyibi oyeba stratégie nini basalaka kosolola na bango eleki nyonso kosolola na bango eleki nyonso population ya Ituri azobanga kodenonse mpo ayebi soki alobi bakoya koboma ye kasi soki bosangisi bato nyonso bakushe nyonso wana bosololi na bango malamu pamba te bango mpe baza na bango victime ya biloko wana baye kokosa bango kokosa bitumba oyo ya este eza ya communauté internationale mobimba pamba te MONUSCO eza place wana eloko MONUSCO esalaka eyebanaka te MONUSCO azwaka mbongo ebele na monde mobimba ye kaka salaka atalaka kaka na miso eloko nini bokoki kozola MONUSCO mpo ya kotala kaka esili bato bakokufa docteur Muyemba opéré pendant 18 ans ya Kabila lelo quand même grâce à état de siège atako eza ya ndambo bitumba ya 20 à 30 ans osila na 50 tozo sepela Antoine Tshilombo Tshisekedi alemba te toyebi ke akomi na kanda biso pe tosenga ye kanda wana ezalaka ba sanction ezalaka likolo nango et puis état de siège ko kozalaka ka gérer na mutu moko te ko ntango molai et puis ba mampinga ba ko sala esika moko te ntango molai Mobuta bande kotinda moluba tindi kuna na bangala tindi mungala na baswahili musuku atindi azokabola bango pona kolongola tribalisme Kabila eli biso système muswahili faut sala kaka na Lubumbashi muluba fatika la kaka na Mbujimai mampinga ataka ekolo te tango bango bandimelaka kobundela ekolo ezalaka mpo kotala bilongi to kotala moto songolo pakala te kasi ya kobundela nde mboka bandelu ya mibeko bandelu ya mboka lelo yo système Kabili o ayela biso ekotisi désordre na armée nga nazosenga boyi na baye oyo bazotala makambo état de siège toti koyoka lisusu moko lisusu ya Sud Kivu soki les raia za moko oyo aza pe na bapinga na ye o bazangisaka bokengi na ngambo lisusu kaka ya Ituri kuna les raia wana aye na MONUSCO aye kotika aye komitika minduki bazosenga bakota na kati ya armée Kabila si asali biloko to bajo mbale belé l'état de siège ezobina kande ezobina po ba infiltrant otongo kala pona ko sokola armée na biso neza musala makasi kasi tozo senga Antoine Tshilombo Tshisekedi kaka nda azokende nango wana ba stratégie mususu e mataka MONUSCO aye na mboka na biso po biso tondimiye opération nyonso to attaque nyonso tolingi to attaquer ba M23 foka ya ye barate koyeba o ya yeba e memelaka biso eloko te lelo tozo se retrouver bo attaquer bo komisi bango contre me basengi bino cesser les faits bondimi ba yeba solo ba bwaki minduki bakoti ba yena ni kopema na FARDC tango ba kozwa force bazongi na landi mususu Rwanda mususu na kati ya bato bakangaki ya 30 quelques personnes andimi za Rwanda andimi atika alobi bazongise na mboka na ye elo nini ezolakisa ke soki bazongisi moto lolenge wana na mboka na ye akozonga na mboka na ye akozonga na zamba te pona nini te kosala bango pe ba prisonnier politique to ba prisonnier ya ba rébellion ndolo wana ba place ezate kocha bato lolenge wana ake afandi baningane mususu tango bakoya bakangi oyo pe bakozana na malchance o tozo senga eza kosangisa nanu bango kosolola na bango pamba te toyebi bandeko na biso ba congolais richesse mingi tozaka nango ezaka mutema mabe na likunya tolingi kowela biloko ezangela tina bituma ya este to ya ba Ituri wana ezaka biso moko nde tokotisaka banguna na kati
po eloko esalamaka na biteni nyonso na bisika nyonso ata na bafamille nde balobaka ete soki tobitoke na spiritualité ezalaka soki moto ya famille na bino afongoli nzela te bakozwa yo te biso nde tofungolaka nzela po ete bato wana baya kasi pour l'état asolola na bango wana nanu bazwi mokano te tomoni kaka Antoine Tshilombo Tshisekedi azopesa penza moral to akopesa mateya na mapinga bayeba mapinga nyonso ayeba mosala na ye Kongo eza ya biso soki tolobi tozwa mbongo toza nango bosenga tozwa kuna tozwa ngo na kimia nyonso zolala pongi ekozala malamu ezosenga kaka ba volonté ya 5-7 personnes na état de siège wana soki ata 20 personnes baza oyo balobi ete iyo tosisa rébellion wana biso moko tozwaka baminere wana na bandenge na biso tozanga mbongo te biso bakongolais tozwa ngo désordre bapaya baozwa ngo ebele koleka biso po ayelo munduka yebiso yo soki ozwi yo ozalaka na 10% ye aza na 80% osala mosala nini na mati bis moko na policier moko aza soda aza na mbongo na ye alobi ye asengaka te aza po mwa kosolola ezalaki mpona makambo Antoine Tshilombo Tshisekedi ndenge alobaki ete bapolisier baza mpenza na kati ya bato oyo bazangisaka bokengi na kati ya capitale wana kosi te biso nyonso toyebi ntango totambolaka ndenge nini tosilikaka ntango tomonaka soda nyonso azalaka roulage soda nyonso akoki kokanga mutuka mpe bapesi ye mbongo atie na poche wana nde banke ya leta sikoyo ndeko wana ya pasi elekelanga eza nini bandeko na biso to oyo bazwaka guerre ya este lokola cop ndezosala pasi ndezobebisa pe musala ezobebisa pe na image elilingi ya mapinga ndeko alobi yasi abonga na ye na vie po awutaki este abundaki guerre ya este ye asombi atonga banini kasi nayebi te leta mpe azalaka na babiloko oyo azalaka apesaka bango misala kuna to bazalaka na babanke moko bazwaka soki aya yebima bango na mbongo ebele po toyebi ke bango nyonso bazwaka salaire moko baprime mpe ntango mosusu akokozwa kasi kopesa ye makasi ya kotonga biloko oyo abandaki koloba wana te donc tozomona ke mboka esi ebebaki ekomaki na niveau moko Kabila abandaki kotia basoda soki atie yo apesi yo awa boye nyonso boye eza ya ye yo kobunda no guerre te yo telema kaka tala no kaka bato soki omoni population etungisi yo boma bango nde toyoka bandaki koyoka bamassacre sikoyo bato alolenge wana basengi bino cesser le fait bino bondimi bolobi ete toyoka bango tosolola na bango eske likambo este eza elelo mpona koyoka na bango kosolola na bango Kabila bongisa bagroupe nini mpo alobi ete asala basystème bakor moko asalaka bato badepose mpe baintegre armée nde esala infiltration makasi epo lelo ntango bazopresente biso bato wana mpo tosala na bango nini eske boloko kuna etondi to likambo nini yango tozosenga na bamampinga bosunga biso ntango tomonaka bandeko na biso balelaka esaka biso pasi kolela na bango esaka biso esengo te ata nde tofandi awa tofandi tokoloba boye bango yoko bakokima ezosala kaka pasi yango tolukaka moyimboka nyonso akota na likambo etali Kongo kasi na mote ya mabe te pamba te politika lelo balakisi biso esika kotia mayele na moto mpo akobenda mayele to koraisonne kopesa réflexion moko ya malonga biso tozwa motema mabe totya na bongo tozodégage mitema mabe Adolphe Muzutu a félicité ndeko ya DG ya sali musala banda Kabila zwa bokonzi atikala kopesa biso résultat wana te abimi traître na ngamu wana pona nini a félicité nayebi te pona nini Congo ekomi tina niveau ya boye mbongo ya DG yone eza ya Tshisekedi to eza ya ndenge nini ba opposant wana o balobaka baza ba opposant congolais DG wana eza ya bango te motema mabe ekomi tina ba niveau ya boye ndenge nini po moto ya leta eza ya biso nyonso pe leta ezanga na yo biloko ya leta eza yanga na yo soki ebongi fo kosepela fo koencourage mutu oyo azwi likanisi ya koyiba te po o awa tokóma na système bapesi yo poste boprofite lokwa bakampagne ezoya boye osali mwa baflate na oyo bika ebanda ozwa bareveni na yo obanda opesa boye ntango ozwi boye oweleli mbala moko soki oza mpe na makoki ya kobotola to ya koluka bakare mine ndenge ekomi na bomesano boye biso tozosenga na leta azwa contrôle ya mabele nyonso bato bazokoma bapetit die mpo na nini
ayebi ke aza na autant ayebi ke na mokolo akotisaka boye biloko alete kosala eloko te mobeko alete kotala ye te ayebi aza na mbongo ne akomanipule bato po ete basala désordre boye wana nde politique congolais mokolo nini tokokoma na makanisi ya kosunga ata enseignement na biso ntango tozoganga boye eloko nini tozolinga topropose biso lelo tozwa lipanda to tozwa lipanda te le 30 juin kala mingi te tofetaka nini tokoki kofete te pamba te tozalaka na bowumbu tozodépendre pa baindien tozodépendre pa bachinois makambo ya kelasi na biso kaka programme ya babelge nayebi te so tochange babelge bakobeta biso to eloko nini mokolo nini mpe biso tokosala kelasi moko ya basavant place wana nde tobimisaka basavant moko ebimisaka basavant ebele nde ekendaka liboso tozokoanvie bapoto mpo bazalaka na basavant ebele baespere ebele espere mpo bandime fo auta na poto epuis diplôme ya awa bandima yango te mwana soki awuti awa akei na poto kuna fo bazongisa ye baondima kelasi na biso awa te soki tolobi bosolo ekomi olokwa mafinga bakongole tolongwa nanu motema mabe tozwa bolingo ya kongo totya kongo eza ya biso soki totyeli kongo mayele te moto akotyela biso mayele te mpi totya motema na bapoliticien te politike esi ebebi politique eza politique akala lisusu te politique eza kotisa motema mabe mpo bayina moninganga na régner ntango akorégner wana résultat ya population eza nini nalobaka na mikolo nyonso biso toza bato tokoki kokelela courant te toza bato tokoki kokelela mai te biso tozanga mai te toza bato tokoki kokelela ta biloko ya kolia te lelo bameki kolongola TVA oyo batyela biso bazobunda ezobundisa bato bakanisi neti ntango mosusu ezowuta kuna crise biloko ezomata me nga nazopesa faute na gouvernement epuis nazokamwa ndenge nini Antoine Tshilombo Tshisekedi azobanga gouvernement ya basama soki abandi kobengana abengani sama abengani sama bakisi 3 ministres ya UDPS bimisi bango na libanda oyo batikali baozonga na ordre lelo ministre occupé te mamba gouvernement etali ete mpo ayebi ke moto akosala bilan to moto akotanga bilan eza yo ntango ozoregrete na esika osala basanction oza chef de l'état sama koki koleka o te soki akokoka mosala te obengani akei conseil des ministres chaque jour baoproduit nini résultat oyo bayelaki biso ko bakongole bango moko basombaka bapoisson baya nango esuka wapi kana conseil des ministres esuka ekaka wana bameki oyebisa oyo moko omoni mpe na terrain eza te kasi bato abongo kobomba bango mpona nini vomi kutu bainterminaire basala mosala ke bakatitila wana basala yango fo kozwa système ya kobengana bango biso bakongole batraitaka biso boye te bamisu baozo courage ya kosakana na yo mpo bayebi ke entourage na yo mpe na kati wana bazosakana na yo na Lubumbashi biloko ezoleka kuna yo bande koyeba te ntango okei kuna na banzi oyebi oza chef de l'état sala eloko chef asalaka sala eloko chef abasaka tolobi oboma te ata il s'agit ya kobengana ata 4 ou 5 ministres nga nazoloba banda nano ya UDPS pour la charité bien ordonnée commence par bosilitsela nga mpo nazomona te oyo azosala mosala oyo ezosepelisa congolais soki ozotambola mabisi moto nyonso azolela gouvernement eza ya nini soki otelemi te na makambo etali état de siège ekolala pongi otelemi awo oloba makambo etali état de siège mwa solution awa ekozwama sikoyo makambo etali sikoyo baenseignant osala mpe ndenge nini mposo osali te esalama te programme oyo batikela biso bakoko change yango te baformation balakisi na biso bakokotaka baformation te na bacongé bavacance boye baorganize baformation bamate ya sika bamise à jour biso tozalaka nango te twaka na babiloko antiquité ya kala lelo ntango baloba ete biso toza na se bokosilika tokosilika eloko nini tondima ngo soki eza esolo te mpo na nini bana na biso bakende otanga libanda bango baza na mbongo batindaka bana libanda mpo ani mpo bayebi ke Congo eza na pasi et surtout makambo etali kelasi nga na okaka pasi ntango baespere bautaka libanda baye awa okotala mpe espere wana congolais aza mpe na bongo ya bacongolais kasi bacongolais bango moko bazangi mayele ya kobimisa bango eza maladi wana eza na Afrique mobimba
toza kaka baumbu ya mindele ozokoka kosala eloko na mboka no te ozobenga français aya bon on a besoin de dialogue tozobenga communauté internationale aya osala nini bitumba Russie esali combien de mois communauté internationale akufa kaya osisela bino ya bino sa intérêt na kati Poutine kapo azoboma bato mais Poutine azolanda logique moko ya bien bato na bato ba gérer makambo na bango soki bango bana eloko te biso to sunga ba mindele to koyi ko sunga bango kasi na koboma te bana biso ba mama na biso bandeko na biso e biso mo ba congolais to yeba eloko wana te ke ba mindele ba vivre na sima na biso awa makama minene zoya oye na Côte d'Ivoire ezana mukeze bandeli bato ebele ba okima na Congo ba congolais baza distrait ole oluka kobongisa nanu politique ya mboka bazobebisa ngo na motema mabe réflexion ekenda wapi motema mabe fandi na bongo lokuta eye kofanda ezopesa ezodégage nini ya mito ya bana epi ndakisa nini tozopesa na bilenge oyo bakoya kosalela mboka mpo azala politicien ayebi déjà soki na komi député eza nde esika fona tambolaka na babiro ya bato soki te tobengi émotion kasi combien de loi wango basali mpo na population bango wana bazondongwana na makambo etali loi électorale mpo eza intérêt na bango ngai na yo lokwa tokopostule te wana etali nango biso te gouvernement afandi mpo na koluka solution nini ye moko azwa makambo na maboko mpo na makambo etali économique congolais eza kaka na maboko ya bapaya banda Kabila atikeli ya bapaya lelo biso nyonso todépendre mpe baindien balibanais baministre nyonso bafandi lokwa culture de mission ezalaka te bango nyonso bafandi ata mutu moko azobouge te mais bazolia mbongo ya leta tane bazoya minene na mbongo ya leta mbongo ya pasi oyo bakoki koluka yango kosalela ata baekole ata komatata se alia wana kasi oyo bazopesa bango bakanga baministère nyonso wana baluka moyen ya kosunga nango population mpo bofandi place wana eloko ya molonga bozosala te bofandi place wana tobetelaka bino maboko badepute kuna balwa malonga eza te loi kaka moko électoral banda babanda kobendela biso combien de mois balobelaka loi moko électoral au moment où baninga bazoluka ndenge nini ya kobatela ikolo loi wa Noël Tchane bakokai ko soutenir yango eza ya koboya bapaya te ata na Congo Brazzaville ezalaka saso aza na bana mususu abota na mwasi mususu bana na bakoki kozwa bokonzi te akokomisa bango ba député bana na yemoko mais soki aza déjà ya mboka mususu akokoma mokonzi te na ata libande ezala na Egypte eza mais na Congo awa esika nyonso efandi esika miso ya bato nyonso ezotala bango moko bazata na mayele te ya kobenda eloko nini tokosala po tobatela ekolo lokola 2-3 personnes bazaka na sima bato moko bazwaka mbongo bakanisi lokwa population mobimba zozwa population ezosouffrir population ezosouffrir nabandi nakomi na suka ya manaka mpona mokolo lelo e soki esepelisi yo te oyo ozwi mpenza yango na ndenge mabe esalaka pasi kotala Congo kitoko boye nyonso ezali biso bakongole tozangi eloko ya kosala ozomona so osungi Congo ozosunga président de la République yebana ne mwasi ne baza bien mais population ata famille no baza lokwa bango te lelo gratuité sungi mutu nyonso politique nyonso esungi ye ata bana no batanga na poto niesi bana ba niesi na yo bana ba neve na batanga na gratuité okokai kotia ngo maboko botombola ngo ke liboso tokoma tati na ba humanité pe gratuité evanda après ceux qui tokende kofuta ata na université kasi bana nyonso bazala ata na mwa ba niveau pour ceux qui monta komi aleki ata na ba école te ezaka pasi biso nyonso toyebi ezalaka pasi kasi lelo mokili nde komi pasi makasi boye na ba école basango balakisi biso ndenge bafutaka minerva na dollar mama atekaka matembele na lelaka mikolo nyonso na oyo atekaka mapa na fond ya 30 000 francs akofutela bana minerva mokolo nini minerva le comment ba dollar soit ils moins cher ils 100 dollars 100 dollars ils 200 000 francs mutu aza na fond ya 30 000 francs 40 000 francs Congo nkola sunga biso apesa biso bolingo Congo toyinana te
tobando sala eloko muzito asali na félicité azoposa a félicité Antoine Tshilombo Tshisekedi to aza mokambi ekolo te kasi félicité DGI oyo eza na kati ya mboka na ye na bandi ete tokomi na suka na tondi bino mpenza matondo mingi po ete tokutana mbala nsima. L'Institut supérieur du développement rural Tshoubashi est un établissement d'enseignement supérieur public de grande renommée dont les résultats ne sont plus à démontrer. Il est sans conteste un véritable atout pour le développement. Cependant, l'ISDER Tshoubashi a toujours des problèmes de bâtiment. Après plus ou moins 40 ans d'existence, il doit cesser d'être sous-logé comme dans le passé ou d'être locataire comme dans les cas présents. À l'instar de l'ISDER Bukavu, il doit absolument disposer d'infrastructures propres et dignes d'un établissement supérieur officiel d'importance capitale pour le développement de la province, voire du pays, faute de quoi il ne saurait efficacement répondre à la mission qui lui a été assignée dès sa fondation. En 1979, sur les cendres du centre préuniversitaire de Kananga est créé l'Institut supérieur de développement rural de Kananga, et sur l'initiative de fait Monseigneur Martin Léonard Bako Lewailunga, archevêque métropolitain de Kananga. Et 3 mois à peine après son ouverture, il est fermé pour des raisons d'ordre financier et budgétaire. Mais ses biens et son personnel, hérités du centre pré-universitaire de Kananga, furent consignés à l'ISP Kananga. Je suis secrétaire général académique de l'ISDER Tshoubashi et j'assure l'intérim du directeur général. L'ISDER est un institut public donc, créé par l'État qui a fonctionné dans les bâtiments de l'État. Et entre-temps, nous avons acquis une concession à 7 km d'ici, à Mwimba, où nous avons construit 2 auditoires et un espace bureau qui peuvent contenir chacun plus ou moins des 100 étudiants. Et là, nous avons un espace pour la pratique et nous avons également une concession à Tshoubashi, plus ou moins 5 hectares, où nous allons surtout pour la pratique, les champs, l'élevage, la pisciculture. Nous étions jusqu'il y a peu dans les complexes Athénée, où nous avions nos auditoires. La plupart des auditoires nous avions trouvé et d'autres que nous avons réhabilités ou construits. Mais depuis l'année passée, il y a un projet de la Banque mondiale avec la province qui voudrait réhabiliter tous les complexes Athénée. Alors de la sorte, on a demandé à tous ceux qui étaient dans ce bâtiment, il y avait l'UPECAN, l'Université pédagogique, nous-mêmes, ISDER et plusieurs écoles secondaires dans le complexe Athénée, nous a été demandé de sortir parce qu'on doit réhabiliter les bâtiments. C'est ainsi que depuis cette année académique, nous sommes partis de là et nous avons loué cet espace les temps que nous construisions nos auditoires à Mwimba. Oui, ça fait d'ailleurs une de nos valeurs. Nous avons 15 professeurs, docteurs à thèse dans différents domaines. Nous avons 4 ou 5 professeurs, docteurs en sciences agronomiques. Nous en avons presque autant, docteurs en sciences sociales, donc sciences économiques, sciences sociales, sciences politiques. Nous avons un docteur en théologie, en philosophie et 3 docteurs en théologie. Le chef des travaux? Nous en avons 28, je pense, je ne me trompe pas, et nous avons également 46 assistants de premier mandat et de second mandat. L'État nous a signé comme rôle de former de techniciens en développement rural à 2 niveaux. D'abord des gradués en développement rural et des licenciés en développement rural. Et pour cela, nous avons plusieurs filières que nous avons organisées. Traditionnellement, nous avons des licenciés ou des gradués en organisation sociale, en planification régionale, provinciale et régionale, en administration rurale, en technique rurale. Nous avons ajouté de nouvelles options comme la gestion, administration de projets,
développement et environnement, agrovétérinaire, et notre filière de santé communautaire et développement nutritionnel, ainsi de suite. Donc nous avons plus ou moins 11 filières, la gestion des entreprises également. Message clé, l'ISDER Tchibachi est un établissement d'enseignement supérieur public dénommé dont les résultats ne sont pas à démontrer. Et dans la société, nous rendons un grand service. La plupart des ONG de la place sont animées par nos anciens étudiants, les organismes internationaux qui viennent, qu'il s'agisse de la Banque mondiale, de ceux des Nations Unies ou étatiques ou para-étatiques, engagent volontiers nos anciens qui sont un peu partout. L'ISDER Tchibachi est un atout pour le développement. Plus ou moins 40 ans d'existence après, l'ISDER Tchibachi doit cesser d'être sous-logé ou locataire. Il doit, à l'instar de l'ISDER Bukavu, disposer d'infrastructures propres dignes d'un établissement supérieur officiel d'importance capitale pour le développement de la province, voire du pays. Quelles sont vos préoccupations à l'heure actuelle, qui constituent bien sûr votre plaidoyer? Nous sommes préoccupés par les bâtiments. Nous avons un problème de bâtiment. Là où nous étions, nous avions un peu plus d'espace. Ici, nous sommes suffisamment coincés. Et nous sommes aussi, pour parler des bâtiments, nous aimerions quand même avoir un appui pour construire plus rapidement si l'État n'est pas capable de nous céder des bâtiments. Il y a beaucoup de problèmes dans la ville pour ça. Et au moins nous aider à construire. Par nous-mêmes, nous pouvons construire, nous avons déjà construit ce que nous avons fait. Cette année, nous pouvons par nous-mêmes aussi construire peut-être un auditoire ou deux, ça dépend. Comme nous avons de plus en plus d'étudiants, il nous faut maintenant des auditoires de 400 étudiants, 400 places. Donc ça nous demande un peu plus de moyens. Nous aurions quand même voulu que l'État, qui est organisateur de l'enseignement, nous aide à construire plus rapidement de bâtiments. À notre rythme, nous pouvons aller par un auditoire ou deux par an. Or, nous avons 5 promotions et nous avons, quand nous subdivisons en filières, nous avons besoin de plus de 20 auditoires. Très bien. Et là, nous risquons d'attendre 20 ans, alors que si l'État nous aidait, peut-être en moins de 5 ans, nous pouvons être capables de bien placer tous nos étudiants. Ça, c'est du côté enseignement, mais nous avons aussi du côté administratif. Nous avons un personnel de plus de 100 personnel administratif. Et là, il nous faut aussi de l'espace pour ces gens-là. En plus des auditoires, je pense qu'avec notre site, si l'État nous aidait à avoir un home pour les étudiants, parce que nous sommes en dehors de la ville, c'est 7 km, et sans moyen de transport, les étudiants ils vont avec peine. Donc, pour le moment, ce sont les finalistes que nous avons placés à Mouimba pour des raisons stratégiques. Un finaliste ne va pas abandonner. Il est en 3e graduat ou en 2e licence, tandis que les débutants, nous les gardons en ville pour question de facilité. Mais si nous avons un homme d'étudiants, de filles, des garçons, une restauration, je crois que ça nous faciliterait la tâche. Et même le milieu aussi les plus propices à l'enseignement. C'est calme, il n'y a que les chants des oiseaux qui nous dérangent, tandis qu'ici, en plein centre-ville, on est à côté de marché, on est à côté de tous les bruits de la musique, des églises et de tout le monde. Parfois, l'enseignement perd sa qualité à cause de l'environnement. Donc, notre environnement là-bas est meilleur et nous ne demandons que de l'appui pour nous aider à aller vite, pour mieux construire et construire plus rapidement. L'ISDER dispose déjà d'une concession à Mouimba, 32 hectares capables d'accueillir des infrastructures nécessaires à son fonctionnement. Ces infrastructures, dont le coût est estimé à 10 millions de dollars américains, comprennent entre autres 15 auditoires, une bibliothèque, un amphithéâtre, 15 bureaux, des ateliers de pratique professionnelle et un hangar pour l'entreposage d'équipements.
les dites infrastructures peuvent, et comme c'est le cas dans les autres provinces, être financées par le FPI dans le cadre de son programme de subventions. Notre appel pathétique pour doter ISDER Tchioubaji des infrastructures propres à la taille de sa renommée est lancé au président de la République, à l'autorité de tutelle, son Excellence Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur et universitaire, ainsi qu'à toute personne de bonne volonté. Messieurs, dames, Tanguy Koki.